Shalom. Ils ont la place mosusu ceux qui ba invité yo cause après ça au kindete. Il faut vraiment beaucoup prier autour na Nzambe, autour na Saint-Esprit accompagner yo na place wana. Ba place mosusu okei boy et baby si réputation na yo. Bat balinga ko mingi mais bat babaye yo na erreur moko okoki kosala. Peut-être apesa erreur te oyoka Nzambe alobino sala bongo mais mutu bato bazongo na ndenga mabe et bakomoloba kaka n'importe quoi. Yango ba place nyonso tout bako inviter yo faut kende. Il faut vraiment autour na Saint-Esprit. Est-ce que place au fona kende? Est-ce que place au ozali kotala intérêt te talaka bénéfice ya talaka Nzambe. Donc c'est ça. Kenda bikenda kenda te surtout na temps toza diable o luka biso na façon nyonso tout pour ka détruire biso a bebisa ba réputation a attaquer bato ba yina yo bato ba boya yo yango place nyonso tout eza place au makolo. Il faut vraiment Saint-Esprit à permettre yo aucune déplace wana. Merci.